Agir pour le Congo, APC. Et ma tate à terre. Denge selenge zanga ipasa yoni. Sokolingi Congo ebonga voté sasui. Unificateur, pacificateur. Le Congo en marche avec Denis Sassou Nguesso. Sala, sala yango sikoyo. Soko lingi Congo ebonga voté na yo sasu. Soko lingi Congo ekimia pona na yo dengues. Soko lingi Congo se regroupe pouvoir na sasu. Boni meranga bandeko ya Congo. Boko koka dengues teo. Boko koka ochombe teo. So dengues na Congo koma mboka mawa. So ochombe bagar partout ba division. Sassou Nguesso, l'infatigable bâtisseur. Président Yaoui, Sassou, l'homme de la paix. Tanguya Yanzambe, Sassou, Salila Kakongo. Sassou, Azagaro, Yakimia, fait bien-être ya Congo. Ilomona, Uchombe, Mwana ya Mbara. Ilomona, Nguess, Mwana ya Bobo. Kufi ya Makamo Minene, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Nakwilule Kumuna Niarie. Na la pointe le plateau na la cuvette bana ya Congo to sangana to voté sa sou eh boko koka dengues teo mama boko koka ochombe teo sa dengues na Congo koma mboka mawa sa ochombe bana partout ba division sa songe sur le fatigable bâtisseur président ya Sassou l'homme de la paix Nambouya Yanzame Sassou Salila Kakongo Sassou Azagaro Yakimia fait bien être la Congo Ilomona Uchombe Mwana ya Mbara Ilomona Nguess Mwana ya Bobo Nesanga likwa la kibete west Abana Congo to sangana yu Abana Congo to kona Sassou Nguesso Dengues Aïe Sopona dengues Okoko ka ochombe teo San dengues na Congo koma mboka mawa APC So ochombe bagar partout ba division Sassou Nguesso l'infatigable bâtisseur Président Yaoui Sassou l'homme de la paix Tanguya Yanzambe Sassou Salila Kakongo Sassou Azagaro Yakimia fait bien être la Congo Ilomona ochombe mwana ya Mbara Ilomona Nguess mwana ya Pisa tu confiance na sasu Pisa tu reconnaissance na sasu Boko koka dengues teo Boko koka ochombe teo Ochochochombe Sangue koma mboka mawa Bonzanga ye moe Sa ochombe bagar partout ba division Sassou Nguesso l'infatigable bâtisseur Président Yaoui Sassou l'homme de la paix Nambouya Yanzambe Sassou Salila Kakongo Kerna simaya sasui Papa top, papa secret, papa flair Sima sasu, toujours sasu Sasu Hey sasu Bado to sasu, tout le monde sasu Hier, demain, aujourd'hui, après Toujours sasu Confiance en la
sasu sokoli ni kongo e mata confiance na sasu soli ni bana bakina l'école ba bana na ba ban soli ni ba enseigner bozo ka salaire solo ba fonctionnaire ba se pela ba se kaka et me pona sasu oni nga ba risque te sokoli ni kongo e tumana sokoko ka donyesa te o Président Yahoo, ça sous l'homme de la paix. Nangouya Yanzambe, ça soit salé la cape.